Je l'ai annoncé au début, on va parler aujourd'hui de l'urbanisme en République démocratique du Congo, dans la ville-province de Kinshasa. Est-ce que la ville-province de Kinshasa, elle est bel et bien urbanisée? Oui ou non? Par rapport à tout ce que nous sommes en train de voir aujourd'hui, par rapport à la construction, par rapport à la réalité, des fois on s'est dit même beaucoup, est-ce que vraiment tout ça urbaniste na pays na biso, encore na Kinshasa, ou encore bango nyonso bakenda otanga na poto, nano bazonga te, tozelaka ti mokolo bazonga? Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir de partager ce beau plateau cadré avec monsieur Tota Marcelin. Il est urbaniste, membre de la Corporation des urbanistes en République démocratique du Congo. Bonjour, monsieur Marcelin. Bonjour, monsieur le journaliste. Vous allez bien? Très bien, Dieu fait grâce. On est là où on se débrouille. Urbaniste, c'est ça, non? Oui. Sentez-vous à l'aise en tout cas. Très à l'aise. Il y a des choses, il y a de l'eau à boire dans notre sujet en tout cas. Et le sujet est bilingue. Nous voulons en fait tout toucher, ba couche nyonso. Les gens parfois, bah, urbaniste, urbaniste ou encore urbanisme. Ministère ya urbanisme et habitat, des histoires comme ça. Mais en réalité, bah, comprenez, différence, ezali, qui est urbaniste et c'est quoi l'urbanisme? Voilà, en fait, je suis très à l'aise, comme tu l'as dit, je devais être très, très à l'aise parce que c'est mon domaine de prédilection. Je suis formé pour ça. En fait, s'il faut parler de l'urbanisme, ezali science ya ville. Parce que c'est un mot importé en fait. L'urbanisme, c'est une science qu'on a importée, n'est pas purement congolaise. Et on l'a importé par l'Occident, donc on l'a amené de l'Occident chez nous ici. Vous vous rappelez, on a été colonisé. Bamindele bamemi mayele na bango, façon de vivre na bango kote nde bayela biso makambo babengi baville, parce que biso kala on vivait les villages. Alors ville, en fait urbanisme eza na deux mots na kati wana. Je dirais il y a urs et sme. Alors quand il faut parler de urs, qui veut dire cité, pour ne pas dire ville, yango wana, et puis sme eza règle, c'est-à-dire urbanisme eza outil oyo ezopesa biso ndenge nini ya kovandela na ville. C'est-à-dire yango nde ezosunga biso ndenge nini tokobatela baville na biso, ndenge nini tokovivre d'ailleurs vie na biso, parce que quelque part ezwaka forme ya science humaine, parce que sans l'homme on parle pas de l'urbanisme, parce que la ville, elle est vécue ou elle est occupée par l'homme. C'est l'homme qui occupe la ville, c'est l'homme qui vit la ville en fait, si on doit le dire comme ça. Donc urbanisme sikoyo tokobenga ye, soki nakoloba ngo na lingala, c'est munganga ya ville. Munganga ya. C'est-à-dire oyo balobaka bato baminganga baza ya nzoto ya mutu, biso sikoyo toza baminganga ya ville wana. Ya ville wana, voilà. Tobanda wana, makambo ebandi. Je sais qu'à la maison, mutu bolukaka, boyembi nzembo wana, toandoyemba na mutu bolukaka yeyo. Mosala ya urbaniste eza nini? Voilà, urbaniste azali, ndenge nalobi, aza munganga ya ville. Donc urbaniste aza mpona kosala ville, kocréer yango, azali mpona kogérer, mpe urbaniste akoki koboma yango. Je m'explique. Kocréer, c'est-à-dire place oyo bato bavandi déjà mwa nombre moko ebele, okomona ke engouement wana ou bien rassemblement bato wana ezosenga coordonner yango. Bacoordonner yango na ndenge nini? Tocoordonner yango na quatre fonctions. Oyo babengi quatre fonctions ya ville. Nous avons la fonction travailler, c'est-à-dire mosala. Urbanisme, il faut azala na ville, aluka mwa nini akocréer baoyo bavandi na esika wana misala, parce qu'il faut balia, il faut balata, il faut batambola, il faut makambo ebele. Na kotambola wana nde ozomona fonction moko ezobima, circuler, banzela. Donc travailler, misala, circuler, banzela. Et puis na fonction mosusu ezobakisama wana eza habiter. Habiter. Voilà, fonction mosusu eza habiter, c'est-à-dire il faut bazala bandako oyo esengeli, oyo bango bakovanda baza à l'aise, même baintempérie ya mbula eye ndenge nini, même makambo eza ndenge nini, moto aza à l'aise, aza epai na ye. Et puis ya suka, oyo fonction ya suka eza c'est divertir le corps et l'esprit. Donc nzoto na biso eza posa ya esengo, eza posa mpe eza mwa babengango ni masano oyo ezalaka. Donc mutu na biso mpe, ndenge baloba intelligence, il faut tozala bisika, il faut totangaka. Et puis biso toke na bato makambo ya bonzambe, baéglise, il faut ezala bamosquée, nayebi te mpona bato mosusu oyo mosusu wana baza badojo, banini, il faut ezala baterrain ya football, bahotel, badancing bar, biloko wana nyonso il faut ezala mpo moto avivre bien. Wana Mosala wana eza moto aza veille ou moto aza censé, pardon, ya koveiller na yango ou ya kosala yango eza urbaniste. Monsieur Marcelin, soyons pragmatiques. Na bafonction olobi wana, travailler, circuler, habiter, divertir, oza vraiment sûr to etikali na bafonction, mais sur le plan pratique eza yango? Voilà. Tozala na Kini, tolobela makambo ya Kini, parce que olobi ke no mosala ya urbaniste ezali na koveiller na quatre fonctions oyo otangi: travailler, circuler normalement, habiter calmement et se divertir. Est-ce que na Kinshasa torépondre na quatre fonctions wana nyonso? En tout cas, soki tolobi obengai oyo comme urbaniste, soki nalobi Kinshasa makambo wana nyonso ezali na koti, nakosi. Donc tokenda na mosala. Soki faut tokende, tozwi baéconomiste, baye basociologue, bato ebele. Soki tosangisi, parce que biso travaille en collaboration ya bato wana. Donc ndenge nalobaki, toza neti bachef d'orchestre. Biso nde toza aza wana, ozoyebisa yo koyemba na voix boye. Bon, bino bato banzela boke boye, bino bato ya misala il faut bosala yango, baéconomiste faut toke boye. Bon, bino bato ya bainfrastructure, par exemple sportive, infrastructure mosusu wana ya divertissement, il faut bino bozala wana, baéquipement ya divertissement wana il faut bozala wana. Donc biso tozocoordonne yango. Mais soki sikoyo nalobi na Kinshasa eza bongo, vraiment nakosi, parce que tokenda na ndenge ya mosala. Tokende ndenge tozala ngai, tozala mpenza nese, tokende moko moko, parce que Bakongomani tomesana koloba, les Congolais oyo bazolanda biso base retrouver vraiment calmement. Olobi ngai otemaka na bafonction na mosala, toke point par point, mosala. Na mosala nano nazwa eloko boko omoni na mosala na Kinshasa eza problème. Preuve, nazwa concrètement, naza contre te bato ya basociété ya bapari foot na bango, bapariere wana, je suis pas contre ye. Mais na ngai aloba boye, wana eza eloko ekota na fonction divertissement. Omoni bapari foot, bapari soki nini, nayoki bakumbu ebebe ebibi wana, wana eza divertissement. Mais mpo na biso, omona mpenza jeune alamuki na ntongo, akevanda na place wana, mwa mesa oyo batia babiloko wana, azosala mpenza bacalcul wana mpo atie mwa 3000, mwa 2000 francs mpo azwa mbongo. Donc ye akomisi yango mosala, mais eza mosala te. Mais mosala eza eloko ozobima, par exemple oyebi oke olongwa ndako na 8 heures, okozonga na 16 heures, oza na 8 heures de travail na yo. Donc ozwa salaire par exemple ya 1 dollar par heure, exemple. Par exemple, oui. Et c'est ça yango wana ozwi sikoyo na makambo mosala. Nazwa ka mosu concret oyo esalanga mpasi. Naza soki naleki na partie ya Limete, moi baindo pakistanais basali babiloko na bango, bamèche soki nini wana babengaka biloko na bango wana. Si vous êtes là, vous verrez quelqu'un qui vous travaille de 6 heures à 18 heures. Et quand il sort, des fois il vous demande, parce que je naza mwa mutuka, omona asengi: "Chef, okomemanga te?" Mais tu viens du travail, ndenge nini babemi yo te? Oh non, bafuta bino komo? Bafuta biso 4500. 4500. Les jours. Mais na ndako alongwe, abinaki mosala. C'est terrible, ça. Et si réellement et que baprincipe ya urbanisme ezali etosamaki na mboka oyo Kinshasa, mais eloko ekosalema. Wana travail, circulation et Yesu. Voilà. Circulation. Toyokanaki nao rendez-vous, nakozwa kaka concret. Circulation. Eloko bato babengaka embouteillage. Embouteillage ekomi nzembo na biso ya tous les jours. Et nazwi cas concret que bainitiative ezwamaka nango, nakoloba te ke gouvernement ou bien administration publique azosala eloko te totalement, mais bazwa bainitiative oyo eza moke, eza vraiment emie te. Mais ozwa mpe bainitiative oyo ezozwama na ndenge ya circulation wana, oyo ya fonction circuler, eza bainitiative moko neti bazwa yango de façon hasardeuse. Je ne minimise pas l'intelligence qui concourt na makambo wana, mais okomona ke bato bake créer par exemple saut de mouton. Basaut de mouton ezali, est ce que babouchon esili, baembouteillage esili? Eyano concret, est ce que esili? Esili te. Parce que problème ezali nini? Nano il faut tokende nano awa, makambo ya circuler, toza problème nano ya quantité, c'est-à-dire les routes sont à compter. C'est que vous calculez yango bien. Vous verrez que bapenseur mosusu balobaki yango, je cite le procès pour Mazembe Bias que je salue, alobi ebi Kinshasa eza ville moko eza boye, c'est-à-dire une ville borgne, c'est-à-dire mona analyse moko. Je m'explique nini alingi aloba kati wana expression wana. Alobi okomona na ntongo bato bazouta Tshangu, bazoke ville le matin, na pokwa bazolongwa mpe ville, eza kaka nzela moko wana kaka. Et pourtant, sous d'autres cieux, baninga oyo bamela biso urbanisme wana, baoyo basala yango urbanisme yango, biso toimporte wana. Donc ezalaka okokota na est, obime na ouest, l'essentiel ke okóma epa na yo. Banzela eza partout, parce que toza problème nano ya quantité na terme ya banzela na Kinshasa oyo. Donc banzela eza moke. Eza moke makasi, parce que Kinshasa oyo basala yango mpona 5000 habitants. Colon amemela biso urbanisme wana. Ye asali, omoni ye baosala bakalina, bakomi na mode Ngaliema wana, bastale bayeba nini. E nani, Leopold atindi bato wana baya kotala ferme na ye, parce que Kinshasa ezala Congo, ezala ferme. Ezalaka ferme ya Leopold. Eh, baya kotala pa basali oyo basala base mona na mboka moko babando benga Kintambo. Kintambo eza ya mboka ya bavillage, bakoko na biso bazala wana. Parce que ozwi na bakinshasa, village moko ezala Nsasa. Donc nakomi na Kinshasa, village moko ezala Nsasa, na yango nde epesa nano Kinshasa. Donc bazwa Kintambo, bazwi na village Nsasa, basangisa, ngo nde epesa biso. Normalement il faut za Kinsasa, mais sikoyo ndenge koma alobi, ayebi koloba neti biso te, nde ekoma Kinshasa, comprendre? Donc toza na Kinshasa normalement. Alors basali biloko wana, batie banzelaka mpona 5000 habitants. Eka biso toye boye mpo indépendance, tozwi indépendance, bu bavie na biso, bavie Lumumba mpe asona. Bavie baya, bato na bango babengi mpenza babase bawa mpenza Kinshasa. Siko baye de 5000, peut-être population etriplé, 15 000. 15 000. Eloko wana bakanisi yango te, bayeba te ke non, lelo tokokoma eloko toza yango lelo. Banzela oyo eza ndambo wana sans caniveau. Soki caniveau eza, ezipama nango mabele mpenza. Lobi, je crois lobi, mutuka na ngai ezoyi mwa problème na mati likolo ya moto, toke likolo ya caniveau nabi, me tokodina caniveau bi. Ah papa, esi ekoma nango caniveau, mabele ekanga nango. Alors biloko wana nyonso wana komona mpe nazwaka cycle wana mpe mosusu en dehors ya offre ya administration publique. Biso mpe bausagers ya banzela yango, tosalela mpe mwa ndambo, tozanga tobatela te. Omona bato baotonga nzela, bavandi na bango, moto ayebi, atongi lupango na ye, ayebiki nzela esuka wa. Wana toke siko na habitation. Te, na nzela kasi. Na nzela kaka. Donc parce que nzela nyonso ezala na eloko tobenga zone de recul na urbanisme. Et zone de recul eza par exemple na boulevard national numéro 1, par exemple to na Lumumba kaka, il faut aza 25 mètres de part et d'autre. De part et zone de recul. Eza combien de mètres? Nayebi te, naboyi mpo eza surtout baindo pakistanais oyo baotonga, oyo babiloko na bango baotonga, soki baboutique, soki bamagasin wana. C'est-à-dire oza lobi nazali na commune ya Nsele kuna, are moko babengaka Campem. Donc moto moko mpenza aye mpenza akangi ne na voie secondaire, na voie primaire mpenza, osenti ke non. J'aurais appris même na Kitambo, mutu moko akanga caniveau, atonga likolo yango, même na oya ezalaka na ya moko esila. Et pourtant bitume oyo batiaka, oyo tobengaka généralement goudron wana, aza ennemi juré ya mai. Ozomona banzela yango ndambo toza nango ekoki nanu te, mais toyebi kosala yango mpe te. Okozwa balobi poids lourd, route de poids lourd, mais omona poids lourd na banzela neti ya tobenga bavoie de desserte, bavoie tertiaire. Donc voie tertiaire, poids lourd aleki, anyati, abuki. Donc sikile mpe eza problème kaka, eloko moko ebongi nanu na sikile. Mosala eza pasi, circulation eza pasi, habitation, bandako ekomi même dans des cimetières. Moi, je vous apprends ce, peut-être les gens qui sont aujourd'hui au long des rivières Lukunga, bakomi kotonga déjà bandako. On savait quand même que non, été ezalaki réservé mpona bajardin, parce que bajardin yango mpe bandaki kotonda. Et puis, mais aujourd'hui, ce sont les maisons d'habitation. Ndeko na ngai, c'est ce que je disais que des fois soki ngai nazotambola na Kinshasa, amoni emona aza, soki naobeta lisolo ebandi, esenganga nasekaka parce que eza mosala. Mais ce que soki okomi okutani na baréalité moko eza na Kinshasa, pour ne pas dire au Congo, c'est-à-dire ekomi moko epesi neti souci, neti olela. Et je vais vous scandaliser un peu. Nayebisaka bato abi ngai, soki bakomisi nga gouverneur ya Kinshasa, 2 jours eza ebele, balongolaka population mpenza obima na nzela, alongwa, alongwa. Pourquoi? Parce que je serai cassé, détruisé et cassé, détruisé. Pourquoi? Parce que kibomoto nano ekomi olongwa bato. Parce que cimetière, normalement cimetière, avant babanda basalela yango eloko mosusu, badésaffecte yango, il faut ezwa au moins 50. 50 ans. Ese Kitambo eza 50 ans wana, eza te na ebembe ya liboso. Non, 50 ans ya moto. Dernier corps bakundi wana, donc dernier corps bakundi na à date ya jour wana, bokonte ti 50 ans. Est ce que na cimetière ya Kitambo oyo olobi, ndeko na ngai, ka wana ozwi, ezaka Kitambo te. Kinsuka na Kitambo te, bakinsuka, Kinsuka kutu déjà comment disparaître nango. Mais ti lelo bakundaka bato. Oui, ezojouer, donc ekomi na deux fonctions, cimetière. Mais vous ne voyez pas que non, c'est comme si vous êtes en train de faillir la mission. Et c'est là où j'ai dit, je vous ai entendu parler quand vous avez commencé à introduire l'émission, vous avez dit, est-ce que ba urbaniste, ba technicien, bazali, faut bien bakenda poto, ba kesola. Non. La section urbanisme, pour ne pas dire la faculté d'urbanisme, existe ici au Congo. Plus précisément, l'Institut supérieur d'architecture et d'urbanisme, je ne fais pas la publicité, mais la place section urbanisme, ezali. Et que biso oyo tozoloba oyo, soko tangi biso, tokoki même pas 500. Depuis babandi former bango. Mais qu'est-ce qui se passe? Urbanisme, c'est tellement travail dans le système macro. Parce que la ville, vous voyez, un urbaniste ne peut pas se mettre avandi kaka boye pas, alobi nazo créer ville. Non. Parce que la ville se crée d'abord par une décision administrative, pour ne pas dire politique, ou politico-administrative, et après devient une décision, un fait technique maintenant. C'est là où on associe nous autres les experts pour maintenant réfléchir. Parce que l'urbanisme, est pluridisciplinaire. Tozosangisa basociologue, bino mpe bajournaliste, donc bapanzi sango, bato wana tout, parce que eza na baenquête, biloko esalemaka, bayeba bosenga ya bato bakovanda eza nini. Mais sikoyo, chose grave, Kinshasa basali 5000 habitants, bamindele babulaka nini? Bakozala entouré na camp Kokolo batonga oyo. Balo bamilitaire bakozala wana, totongela bango camp. Bon, baboyi, au fait, bamajor d'homme na bango. Il faut bazala loger quelque part, batongeli bango quelque part, parce que mindele bazolinga chauffeur noir akumba ye te, ayebi yango. Non, mais bato bandolambela bango, baboyi oyo bazosala bajardinier na bango, batongela bango bacité. Par exemple, ozwa cité, par exemple, cité de Ndala oyo commune oyo tobenga Bandalungwa oyo, ozwi cité Saint Jean oyo lelo tobenga Lingwala. To eza, omona eza bacité planifié, omona tram moko ya bien eza wana, batracé moko ya bien eza, malgré sikoyo enuna nango eke, parce que basala yango à l'époque, ménage congolais ezali compté pour 4 personnes. Mais lelo ménage congolais, so ozwi yango, baestimation eza ya ONU Habitat, eza ya 7 personnes par ménage. Parce que ozwa sikoyo, so ozwi par exemple oyo balobi habitant, parce que habitant peut-être bato bakanisa neti eza bapersonne te. Habitant eza par exemple occupant ya parcelle moko, babi occupant wana. Sikoyo ménage eza par exemple ya 7 personnes. Ozwa sikoyo Kinshasa, balobi toza près de combien? De 12 millions à peu près, ndenge nayokaki. Mais ezalaka na projet ya 5000 personnes. Voilà, eloko moko eza te, sauf initiative moko ezwamaka oyo que je salue, ezali SOSAC. SOSAC wana esalamaki, mais eza mpe déjà révolu nuni plan wana. Lelo sikoyo initiative moko eza te. Mais sikoyo eza nini? Procès na biso ya aménagement du territoire, encore une fois je salue procès Jean-Claude Machine, alobi abi aménagement ya Congo eza aménagement de rafistolage. Alobi rafistolage, ça veut dire quoi? Eza ya bafait accompli, ya bacirconstance, c'est-à-dire mbula ebeti, mai etondi na cité, par exemple oyo babengi na place Mososo. Gouvernement ake wana, amemi bamousse, amemi banini, ono balongo wana, bakenda Nsele. Mais on doit pas na Nsele yango, bakokende kuna, eloko basali kuna eza te. Donc bato bake, yo lupango na oyo, yango oyo to bazwi kaka awa 10 mètre moko boye sur 10, yo awa batie tente, avandi wana. Oyo bakovanda kuna, courant eza te, mai eza te, bazongi na bango na Kinshasa. Divertissement, parce que baquestion eza ebele, bamakambo eza ebele, faut toloba na urbanisme, bien que ngonga. Est ce que espace ya divertissement ngo ezali? Parce qu'on a plus de terrain, baterrain toyebaka yango comme la majorité, entre guillemets, basalle de fête ya babourgmestre ebele, yango ekoma banini. Est ce que on doit se divertir na endroit nini? Parce que na bamilieu yango, baterrain ezalaka lisusu te, on n'a pas de marché. Quand vous faites les traçabilités ya biloko wana nyonso, est ce que vous n'avez pas pensé à toutes ces histoires? Il y a même pas de arrêt de bus, toyebi tout ça. Ndeko na ngai, en fait, naboya koloba ngo parce que manete toyokoluka mosala awa, mais nangai aloba ke tozali expertise eza purement congolais. Et enseignant ya biso moko, docteur Bakumba, nayebisa ye toza baurbaniste pur. Abandi oseka: "Pourquoi vous dites ça?" Non, donc nous, on a appris que l'urbanisme, c'est-à-dire des G1, donc ti na licence, tout ça, 5 ans oyekolaka urbanisme. C'est basolution ezali. Nazo kaka olobi ya to afasa espace au Triomphal oyo ezalaki, batia baclôture, oyebi nini batonga? Nga na toyebi te. Zwa espace moko babengi eucalyptus ya quartier, leka wana, omona ngo nini ekomi wana. Zwa espace o météo, parce que divertissement eza kaka te komela masanga obe kobeta bale, mais okevanda mpe na se ya nzete, na se ya nzete, mpepe wana ezwa, peut-être ozala livre ozotanga, ezokota, ou soit tozala projet mo olingi osala, ovandi, parce que urbanisme mpe ere ozocréer ville, eza batracé, tosala mpe baplan, ovanda mpe na se ya nzete, ozokanisa ndenge nini ville est ekose développer na baprojet mosusu bazwi bakini kini elenda babiloko wana eza. Donc ofanda na jardin moko boye, ozoréfléchir kaka, babibliothèque mpe kozwa kotanga mpe te, eza te. Monsieur Divertissement na Congo, so tolobi yango, ezala te. Mais monsieur Marcel, totangi na nyonso oyo épinglé quatre fonctions oyo boutilisaka plus, vous ne voyez pas que non, na quatre wana nyonso, ata moko esimba te? Bamécanisme nini? Et puis moi, je me demande encore, les Congolais se posent des questions, banani bapesaka accès ya kotonga? Parce que réellement, il faut autorisation de bâtir ezala et tout, tout, tout. Quand boyebi que non, terrain oyo eza bien te, mais vous donnez quand même l'accès à kotonga, vous voyez pas que vous êtes en train de se contredire bino moko? Oyo encore boyebi terrain yango te. Bon, lokola moto aye kaka na bureau, bosui kaka na bureau to bosalaka descente sur terrain? Ndeko na ngai, je salue parce que nayokaki, nalandaki discours ya chef de l'État. Alobi acréé GUPEC, guichet unique mpona makambo ya baautorisation ya bapermis de construire ou baautorisation de bâtir. Wana ke otala kuna, je vous mets un défi: soki bakopermettre yo osala enquête wana, comprendre na GUPEC wana batie baurbaniste combien. Et je vais vous informer que ezali peut-être baurbaniste mosusu bazalaki wana oyo bakoki kozala bacadre ya GUPEC wana, mais batia bamosali koma nango politique. Et peut-être eza science, c'est une technique, urbanisme. Ozomona wana, soki otali en général, tozwa kaka basali décentralisation ya baservice ya urbanisme, bakei badivision ya urbanisme. Soki otangi, soki baza ebele oyo baza bachef de baurbaniste, oyo baza bachef de division, baza ebele, je crois c'est trois. Mais nous allons... Nous sommes déjà, nous atteignons déjà un nombre de 500 presque, on va atteindre 500. Et que toza, soki ozwi na Congo, otangi banombre de villes, et que non, il faut soki kopesa chaque urbaniste ville moko, tokoka te parce que esenga baurbaniste basangana ebele. Mais pourquoi vous croisez les bras? Pourquoi vous ne parlez pas au moment où bato oyo baosala mosala bien te na place na bino? Ndeko na ngai, on le dira assez, hein, que tolobaka, pour ne pas citer mon confrère Fiston Ilangi. Ah, nous le saluons en tout cas, Ndeke Lipombo. Ça, et c'est un fervent qui combat ou qui ou azo bunda que non fonction bien métier urbaniste eza reconnu dans l'État congolais. On est un peu délaissé, je vais vous dire ça. Et pourtant, service. Mais vous êtes ministère. Ministère, oui. C'est pourquoi je dis que nous avons les affaires en main. Et je salue son Excellence, Monsieur le ministre de l'Urbanisme et Habitat. C'est qui encore? C'est le professeur Pius. Pius Muabilu. Que je salue. Il dirige le ministère. Mais je pose cette question, son Excellence. Vous êtes entouré des urbanistes. C'est la question que je me pose. Et maintenant, ce qui est comme méfait, mabe ezosalema, ezokwela motu na biso. Quand nous sommes sur la rue, on se présente: je suis urbaniste. Mais ce qui est pas considéré, c'est comme ça. On n'est pas pris en compte. Ça, c'est ça le problème. Je voulais pas m'attarder sur ces points parce que soki ekomi ke nazokemande mosala wana, valeur na ngai urbaniste kozala reconnu te. Mais nous avons de la matière, nous l'avons apprise donc, du premier graduat ti na deuxième. Mais c'est Marcel, au début vous avez dit que non, mosala urbanisme eza mpe kodélocaliser ville to kwemo. Est-ce que vous ne savez pas que non, na Kinshasa eza baquartier mosusu faut todélocaliser? Oui, baquartier mosusu d'ailleurs. Procédure ezalaka nini? S'il faut partir, procédure eza ya liboso, eza nanu bon. En fait, makambo nyonso eza biaisé déjà na genèse nango, dekolaka ye, parce que eza basite moko na urbanisme tobenga basite non aedificandi, c'est-à-dire les sites on peut pas construire. Vous comprenez? Par exemple? Bazone marécageuse par exemple. Sans condition préalable, okohabite na zone marécageuse te. Les cas ya quartier mosusu, mbula so ebeti, on peut même pas sortir. Et puis omona bamoisissure, babenga yango, soki bamire ezokoma vert, montée capillaire ya mai eza makasi. Alors il faut koluka nano kodiminuer montée capillaire ya mai. Il y a beaucoup de Mais quand les gens babandaka na fondation, pourquoi on n'intervient pas? Tozelaka bandako etombwami, après bato oyo bo. Mais bato bazopesa gestion ya makambo wana sont des profanes, sont des profanes. Baza nayoso bazosala lisumu, bato ya masumu bazosala makambo wana. Soki nakobenga yango na bongo, parce que biso oyo bacréateur ya babiloko yango bazotia biso. Ndeko na ngai, nazomikumisa te, mais ngai même na mosala oyo nasalaka nanu, mwa cope nango nasalaka wana, plusieurs peut-être par exemple ya orgueilleux. Pourquoi? Parce que soki eloko eza na lolenge elongomani te, natikaka papa boye te. Vous imaginez que par exemple na parc ya Nsele, pour ne citer que cet espace, bato baoki mpe basomba, batonga, mais eza créé par ordonnance présidentielle oyo nanu baprojet te. So moto akoyela dossier, osalanga dossier boye, nazwa titre, par exemple titre foncier, parce que quelque part je vous ai pas informé, je suis géomètre du cadastre aussi. Alors osala titre foncier, ozosunga ye, oinscrit dossier, n'est pas abi. Non, je ne fais pas. Yo oza lolendo, mais il y a des rusés, les assoiffés d'argent basali eloko wana. Non, mais non. Et le mal est partagé. Pourquoi naokabola mabe? En amont, autorité administrative faut atia bato na bisika aya bato basengeli na Non, c'est qu'il y a beaucoup à dire. Bello, je ne sais pas, on a déjà fait combien de minutes, parce qu'on devait nécessairement faire 30 minutes avec vous. C'est déjà combien de minutes? Et vous pouvez continuer le temps qu'on nous fait signe là-bas par rapport au minutage. Voilà. Merci Dylan. Donc est-ce que oye na nsima sikoyo bayeli sikoyo? Biso bape population ya Kinshasa, tozovivre Kinshasa. Il faut, soki nango permettre terme moko eza français, nayebi te na lingala eza nini, il faut tovivre urbanité, mais tovivre yango te. Makambo ebele eza non seulement gouvernement, parce que ye nde aza responsabilité, en commençant par les chefs de l'État ti na se administration publique, bango nde baza censé ya kogérer population, makambo nyonso ndenge bazaleli. Mais ce que obakisi mpe biso bato tozooccuper espace yango, donc oyebaki espace eza nini. Lelo oyo tozosubir, oyo eza baaction tosalaki. Mais tokomi déjà na 12 millions ya bato au lieu de 5 000 pratiquement. On doit faire quoi? Parce que bato bazobotama au jour les jours. Peut-être taux ya kobotama eza plus élevé par rapport ya taux ya kokufa, s'il faut toloba yango bongo. Baninga mosusu nalandaki na Japon, hein, nalandi na bililingi, hein, na bainternet, nalandi na Japon baza na expression moko, c'est vraiment une politique babengo résilience urbaine, c'est-à-dire bakomi koadapter milieu de vie par rapport ya densité ou par rapport ya population. Est-ce que possibilité ya kofongola mpe ville yango ezala? Parce que nous avons des coins. Solution, ndeko nanga, ezaka kofongola te. Eza périurbanisation kaka te. La périurbanisation, oui, c'est pas un problème, mais plus mpe ozofongola ville, plus mpe badistance ezokoma molai. Mais vous aidez quand même les gens. Les problème mosusu. Les entreprises oyo baza kotondela biso na centre ville. Zela na biso eloko moko. Plus que besoin mosusu, parce qu'on peut pas créer un problème, on peut pas trouver une solution d'un problème en créer un autre. C'est-à-dire, toza na déjà na problème moko, eza baproblème urbain eza de ebele. Tokocréer te, topesa solution pendant que tozocréer problème mosusu. Qu'est-ce que ça veut dire? Sous d'autres cieux, baninga mosusu, on parle maintenant de l'urbanisme vertical. C'est-à-dire ka omoni ka espace oyo toza boye, par exemple quartier Ngina, par exemple quartier Ngina wana ezali mpona 400 000 habitants, mais a ekomi 4 millions. Mais tokofongola yango te, etikalaka bongo, mais tocrée bacondition, toke na hauteur, toke na hauteur, ezala étalement te. Hauteur yango na yango ozopose biso baproblème. Mais ce qu'on est, problème eza que étalement mpe problème. Likambo eza nini? Il faut kotiaka technicien, moto ayebi makambo na ye, amanyola yango. En fait, mais c'est Tota Marcelin, c'est la première partie. En tout cas, ce qui est vrai, c'est un sujet. On aura le temps d'en parler parce que déjà, vous avez compris avec moi les quatre fonctions que monsieur Tota Sikela, travailler, circuler, habiter, divertir, ça pose déjà un problème. Ça pose déjà un problème. D'où vous avez des questions par rapport à notre sujet. Et en tout cas, il est le mieux placé. Il va répondre. Si pas aujourd'hui, on va encore et encore lui chercher à qui m'a sauté, parce que on va cette fois-ci amener aussi les images par rapport à la réalité à terrain, même les endroits qu'il a cités là, s'il faut entrer pour savoir. En tout cas, autorisez-nous de venir vérifier parce que c'est notre travail. Je sais pas, on nous fait signe, c'est déjà, nous sommes presque à la fin. Qu'est-ce que vous allez dire concrètement par rapport à tout ce que nous venons de dire? Merci. J'allais dire une chose, je parlais des quatre fonctions de la ville et on peut les appeler aussi les quatre fonctions de la vie parce que c'est intimement lié à la vie humaine. À la ville, oui. Et quand le penseur, on réfléchit sur ces quatre fonctions, avant, on plaçait chaque fonction avec son emplacement ou son endroit ou sa zone. Hein, là, on avait la règle des zonages. Et maintenant, quand on a vu qu'il y avait un problème, parce que quand on habitait un quartier et qu'on quittait ces quartiers-là pour venir travailler et rentrer, ça crée un problème. C'est ce qu'on appelle aujourd'hui le problème d'embouteillage, bouchon. Alors, qu'est-ce que le penseur a fait? Les techniciens ont fait ceci, a créé une autre expression qui est la mixité fonctionnelle. C'est-à-dire, on a pris toutes les quatre fonctions, on les a placées sur un même endroit ou dans un même endroit. Et qu'on peut travailler là où on habite, on peut se divertir là où on habite, et on peut aussi connaître ce mouvement de circulation parce que l'homme est dynamique, il ne peut pas rester statique. Donc, alors, cette mixité fonctionnelle, ce dossier maintenant, elle est effective. Chez nous, c'est un problème. Mais nous, nous devons penser. Donc, quand je parle ici, nous devons repenser la ville de Kinshasa. Nous devons la repenser en tout et pour tout. Il faut une politique qu'on appelle une résilience urbaine pour la ville de Kinshasa. Merci beaucoup, messieurs et dames. Nous sommes arrivés à la fin. Merci à vous, messieurs Marcelin Tota. Nous rappelons que vous êtes urbaniste, membre de la Corporation des urbanistes congolais en République démocratique du Congo. En fait, merci en tout cas d'avoir accepté notre invitation. Et ça va très bien. C'est la première partie et vous aurez la suite. S'il faut parler de la deuxième, de la troisième, il est là. En tout cas, moi là, je vais lui retenir pour parler de l'urbanisme en République démocratique du Congo. Sinon, vous avez aussi des problèmes de parcelles. Il a dit que non, vous êtes aussi parmi, parmi les géomètres. En tout cas, vous voulez contacter monsieur Tota Marcelin, vous nous appelez, on va vous mettre en contact clairement et directement avec lui. Il va quand même vous orienter aussi par rapport à tout ce que vous comptez faire. Vous avez aussi des étendues, des fois, bolingi, bah, urbanisme yango, parce que ça pose aussi, c'est ça aussi en tout cas. Kosomba lupango, tu ne sais pas avenir eza wapi, entrée eza wapi, ba géomètre, est-ce que baleka to baleka te, ozoteka ba concession na yo kaka vaille que vaille, et vous vous achetez, le vendeur akei et yo tikali na simo comme osona na locataire, nga faut na voisin, nga faut na kota na gauche, nga faut na kota na droite. Donc c'est le moment en fait, c'est comme ça que nous vous disons chaque jour quand nous amenons les sujets, c'est pour vous aider aussi à épargner. Sinon, un grand merci encore une fois. Merci à la grande équipe qui nous a accompagnés. Derrière les caméras, c'était bel et bien Dylan Erkitoko à la réalisation Bello Kitoko. En fait, aujourd'hui, comme j'ai l'habitude de le dire, la complicité de Kitoko. Je me pose la question, ce sont tous de la même famille? La réponse est non. C'est juste une coïncidence et c'est comme ça qu'ils sont reconnus. Et Dylan Erkitoko, Bello Kitoko. Merci à Hervé, merci à Emerod, ils nous ont tous aidés. Merci à notre Dipro, Lucie le BH, pourquoi pas dire un grand merci à Madame Myriam Balanga, la 2G de 1B Télévision. Quant à moi, on se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro. Restez branchés sur le programme de 1B Télévision. Bye.